malamu mingi pona ngai pesa yo nini pona masosalela ngai yango nakumisi yo na netolio kimelo na ngai kolo na ngai oh yawe yango nakumisi yo na sanzolio bateli na ngai kolo na ngai oh zambe malamu mingi pona ngai bateli na ngai malamu mingi pona ngai pesa yo nini pona masosalela ngai yango nakumisi yo na sanzolio kimelo na ngai kolo na ngai oh yawe yango nakumisi yo na netolio bateli na ngai kolo na ngai oh yawe soki nataleli moto akokufa taleli nzete kokwea soki nataleli mai biloko nyonso ekobunga nataleli nde seyo mokeli na nyonso tala vie oyo toza komene awa na mboka mpo kutunga na misa na ngai na viango mpo navandaka nde na mboka awa me tala bakoko na ngai ndenge bakoma kovive ikoma soko usomi mwana kuboy obingi chapele uzinguba ukabele utali koto gabana zalipa tukuma kulia kawa nguba lipa nguba mbuka nguba na lipa banda ye mubai na yakufa kutana sama bele ngana yeba kate pena mitunaka likambu nini oyo bino busana kishatsa oyo bubombilanga secret yeba kate lubilanga verité papa ndenge les petits bonbons de la sagesse et l'ouba, la vérité triomphe. Vérité yebana, ibima. Kubomba iloko te bukilo. Tara ndenge ba yibinga mwana boy, ale akeji mbala moku briske mwana keyi. Titala boy simba. Awa wapi vitali ya malunga. Ngai mwana kenda, lobila ngai vérité, tusabi somi bali awa bukilo. Suki bombi na mutema, même nzambi likolo akusepela te. Iloko nini ilika na Kishasa. Papa. Non, mais non, il a quoi. Papa, ça attend tout dans la macambosi. Et papa. Naza na tabu tu na yo. Na tu yoti pourquoi? Pas li wana muna ngokela tena za mutu na ko lobati. Bukilo. Mais c'est normal. C'est mais qui? C'est normal, papa, tout na. La lobate. Oh, boniko. Papa. Mobali nanga balongola ke ka musala apa musala sili balongola pe musala to yebisa yo batu musala de mbongo batu musala de mbongo bakosel mobali nanga de balongola ba boto yebso ba penyos ala yebisa ngani aito ya awa pokuna pesa ovanezati so nazaki mwasi mapi nengala ya ko vivre la boka te parce que na bokoli na boka te na botuli ya boka te papa. Si vous avez un ngame na otuna yo na famille na parce que ala to vana kana ye aw sango ko to bela te papa yo atuna ki yo boso na famille keba mais que lobi ma biso ko boma ya lente ya la papa s'il te plaît ya la za ya na biso moko otozaki na bande yebi famille na ngai te bukilo to kanyo ndoki te ça sont des vérités papa ta besoin yeba eloko nini oyo isambuka na liwa oyo isambuka na lobi na yo oyo isamboka kasi boke ekotalisa so mwana les petits bonbons de la sagesse loba bato bele balongora misala bato bele bakoya ba uti likolo bakoyi bafaka boete liwa mosibi twa boekoyela biso boendengeni. C'est lui qui tire par l'épée mourira par l'épée. Lukula yo bomi mwana na ngai papa yo pokukufa papa okukufa kaka lukula ukamata kisoso yu kate kingo lie yo okukufa lubanga ite mutu na buta mwana wana po liwa mwana na mwana yango clarité liwa mwana na mwana yango clarité nazoza kana maloba sima ya le avandisa ki alobaki nini bo vanda na famille na ye na famille na bo tunana
nde yangu wana uprofite na sima mkongo siko ngama bombe nde na famille na soma kambo ezalaka te seme soko oza na secret yebisa biso soko oza na likambo loba kokanga motema boye te papa mama keba seme kokanga motema makasi boye te zo courage ya koloba keba uzofinga ye comme na ba problème papa d'accord merci beaucoup merci na réponse pesi ngai lukulu papa vandisa atuniyo ulobi lokute uzo kufinga ngai ufingi mwana uzo kufinga mwana elekola directement uzo kufinga ngai menga na seki yo papa nga fingi yote ngani boka ngani bokinga ko boma mobile nanga santu kamu nzambe yo ibakata yo unana kisasa kunanga mukona yaka kisasa ngana kumi kisasa boy natali ndaku natali yo alobi me oyo kamati bo menga mwana ngai za muntu yo pesa yelo kumu ko sala ye mabete na seti mwana dribble biso ka boye misu bakangi biso misu yana kulesa famille na yo asa kulatisa yo uza kulata ba chenete na kengo Alain okenda pa mwana ngai ndeti ubomeli nga mwana me nzambe kulatisa ngai akubomba ngandoki ya Alain ya lokola so biso na ebi wana yo Alain landanga nazo bana na kata mboka na bino yona no sakita na sakeli yote yona no sakeli yote papa soki nga na ebi wa ya mwana na yo bosangana na réunion na bina botuna ya moyi bokomona ngai bututo sangana kate semeki koloba boye te po toza na réunion bututo sangana kate soni zo sala soki papa zwi courage ya kotuna yo pourquoi yo zozwa courage ya koloba te ukusamba umoni yo awa na mboko ukusamba lukula ubomeli nga mwana na kena yo malembe polo bilanga vérité mais ukamati vérité wana ubombi yango kana mutema na yo za libanga la kere kayasi donc la kere kayasi mutema na yo za lukula libanga ya makazi wana ukangi yango na mutema mais ntambe kusukisa papa atelemi aki n'importe quoi luba batapoto n'importe quoi soki olobaki obalela ata mosi moko na mboka aotindela ye me nyonso ezalaki te papa nga nayebi te soki yo mpe baaveglaki yo lolenge nini ozaki nguba nguba ezala na liaki da nguba tika likolo bya nguba kitisa siko motema tika ye likolo tulubili ye esili chaque jour bilanga boye nakomo ezala na ngai moto pa bimangi biso na awa na kati ya mboka azali mpe sute senge nayebi te soki naosala mosala naosala mpona bénéfice ya nani ngai kutu yo moto osalaka mosala moni nga nde naza bolokwa papa kofi na ye nga nazongaki nasolai na petit wana nasololi na benita yokana ngai yokana nga nasilisa koloba yo lobi ozalaki te ntango okitaki awa nga namataki na kabine na coin kuna nakesolola nabengi sheki na mvumbi nayebisi sheki na nga bingai condition eza mabe papa na mboka na village esika tozali akufi aza te soki moye kozala lukelanga nefiske ata mwa quelque chose ou bien mutu moko ya famille akoede alobi na nga boye azalaka na oncle na ye moko aza na lopango azalaka na poto masomba lopango na kini ngai ya koluka solution ndeni nakende kovanda kuna ozomona okozata ide te ngai aza leki na nga mama azali naluka neni tobima biso nyonso na mboka tokende Kinshasa yo nga namona ndike yo olingi nini mboka mingi yango nalingaki nakende na benita soki yo namoniki place eza monene nde yo kolanda chapele mais yo ndimi ozwa mbongo bakotindela yo ozwa mwasi na yo benita bokende Kinshasa biso totikala na mama emonani directement que oza nalobi na kotika nalobi na otika mama otika nani kasi ngane na otika te na bipe bongo te papa kufi awa yesepe na bite papa kufi awa papa tili biso alobi te lo te tiko yo koloba tika biso na mama awa ngana okoka te mukwana nali na oloto ndike kela azofina ngana kingo ndike so indeni te zombongo kasi zomwasi na yo bokende nalingi nasola nayo napesi ide soki ozala mposa okekini tosola ngo tofandi tobongisi ezaka ide na lobi yo oza na mwasi nga na mwasi mais yo linga mwasi na yo bokende
Comme preuve, hein, Zéna n'a pas accent sous. Mamisa. Un instant. Allô, moi, maman de moi, Boni. Allô, moi, maman de moi, Boni. Bien, ma chérie, Boni, yaya. Nangolo nkolo, mama, uzabi. Ma copine, maman, on a dans la wapi, bébé. Tu n'as pas pris ton temps, tu n'as pas yaya. Moi, ngape na ba course na ngai na zokende na gym service po batindela nga biloko yaona ngai kana bengo na basoko zapi. Bonne journée. D'accord. Na obengayo. À toutes. Bye. Pesa tridombo. Cousette. C'est fini pour toi, c'est fini. Et puis tu sors comme ça de chez moi. Au mané l'autre côté dans le bilan. Au cas ça, on va vérité. Au cas ça, on va vérité. Et pendant tout ce temps, c'est pourquoi nous, mon c'est fort, tu passes comme ça. Ce mon c'est fort, nous, on a dit que nous sommes une parce que tu savais qu'il y a un complice là. Comme merci,
La Bible, la Bible, la Bible, pète-toi, c'est la Bible. Papa, c'est là où tu trouves. Pour les noms, monnaie qui va bien. Bamande va bien. Bamande va bien, non? Bamande les gars qui ont marié. Bamande Soukali. Bamande va Soukali. C'est là que tu te sentais à l'aise. Le nom, c'est ma pardon, pourquoi? Facile, tu es libre. Tu es libre. Va faire ta vie. Va faire ta vie. Sors de chez moi. Sors. Sors. T'es mort. Pardon. Mbala souka na biso. Mutaya ozelope lokwati. Moi sinon bo umene ayoko obenga ne pela. To umena kata kimoyibi. To umena kata kimoyibi nina sala keti. Toi de fois tu marquer de loko so sengai. Yengi na tsaza ngai pa ngai. Non je ne comprendre na kutana mbala tata lokola ngai. Wala biloko ça ko ba fourmi. Mami sa pisi mule nga fale te. Akuka tsinga ba mbona wala bimpoka bien tongi ya telele. Moi je suis un choqueur. Yako sakana ngai boite. Mais combien de filles on va passer à la botte na vino juste basol ka ba approcher nga. Mais ne pas qu'il n'a pas respecté ma femme. Mais comment il y a qu'on respecte nga été? À combien de fois ma fille ba garçon ba ya? C'est trop tard, c'est trop tard, c'est trop tard, j'ai dit c'est trop tard, c'est fini. C'est fini. Nambuka oyo, nayibi kama mutute. Uya bomelinga mwana. Uya bomelinga yumwana. Uya bomelinga mwana. Kale nza kupoka mai boy. Mai nza kupoka mai boy. Yeba dina na mai. Papa mai ezwa. Kopo na ngai akufe. Adi na mai. Uya sali boy. Ngana yibi na ngai. Na yibi na ngai. Nambuka oyo kwa ngai te. Nambuka oyo kwa ngai te. Bilanga na ngai kuyiba. Mwana ngai bubome. Kopo na ngai wana kei. Bukutana. Kopo yebi ngai te. Ngai mukolo mboko oyo. Na buta mia wangana mboko oyo. Gana buta mina mbuko oyo. Na simba kiloko mutu te. Gana simba kiloko mutu te. Ibilanga nani na ngana simba. Kiloko nani ngana simba. Kasi uya kama ti mwana na ngaya mubali. Uya kama ti mwana nga mubali. Akusuka na mbuka oyo. Akumamboko oyo te. Nasa kuluba. Nasa kusaka. Na hivi mutasali mabewa. Na mboko oyo ngai na fandi bambula na bambula. Butu na moyo na tabula kakuta na zamba. Nakuta na zamba na butu. Wana ovanda surati. Nakuta na zamba na butu. Ovanda te, soit tozonga na biso. Nasimeloka na. Toluka tozonga. Delalo ingana so. Kasi oya salinga bonga. Ovanda te na. Oya salinga bonga na yebiye. Ngana yebiye. Akusuka. Akusuka lubanga ite ibutu. Lubanga ite na mboko oyo ngai te. Kaka ndenge bunyata mabele oyo mboka oyo. Kaka ndenge bunyata mabele mboka oyo lubanga ite ibutu. Lubanga ite mabele yango nzambe na yebi likambute na liwa bakoku mboka oyo mabele yango kaka ndenge na tomboli mabele oyo likolo nde bukunaki mwana ngana mabele bato bazokanisela na mabele nzambe conforme bango na sopi mabele likolo bukukota na sa mabele ndenge mwana kotaki na sa mabele lubanga kozonga pe malamu na mboko nzambe Yebi wa mwa mobali yesha. Nakumisi mwana yanga. Tukolela bote. Mwana yanga sona ngai. Usile mama. Kaka ndenge na poki mabele bo. Bakutika ne mobali na ngana mboko. Bakukota na sa mabele. Nakotika mwana ngana mboko. Ndenge mwana kotaki. Ekotika mutu te na kata mboko nzambe. Nakutambola na mboko. Nakusaka. Alo yusengana na mboko yo te. Oyusengana ye papa. Ale tikinga. Gabana tikinga. Mbaya ndeni na ngo. Nakanise pasi na ngai sila sote na mboka. Tosali nini? Nakanise pasi ezobakisa yozaka na mboka oyo ezalaka boye soki moto akufi na mboka liweza normal te
il faut toloba boye eza balwa ya mboka na biso eza coutume na biso okompekisa loba te soki azoka motema mpasi po asalaki yango aloba verité atumela makambo azoleka yo mpe tikanga na loba bato kokufa nakokola ata kopusa na ndambo naopusa na oyo nalobi bakoko bayoki ngai nzambe likolo ayoki ngai ndeka nayaki na mboko nde na obima na bonne santé nzambe oza likolo yokeli likolo okeli na se okeli na se ya mai nzambe na motema na nga oyebi yango nayebi likambo te nayebi liwa mobali na ngai te nayebi liwa mwana na ngai te nzambe okofanda boye bayibi bilanga okofanda boye yala ngutu azalaki na kina ye ngutu mutu abanda osutene biso lelo yala yekili mboka akufi tofani mukie mwana naye akufi paske mwana naye wasuka babenga chapele ngautu naye ngana mukolo na inani tala ndenga azali mulai tala ngandela azali ekomini papa nani ndo suo lobi nana ukufa sio nani ndo soki mutu akufa bakona na bino ngai yo dépense riwa yo dépense ngate baba ngate tala morne alubia yo na dépense riwa ngane nguma yo ana bangobe akufa tala kela ngala bia na bia bomba ka baba jela bino papa matino esa bomba ka jela bino papa mala papa yo na dépense na liwa za dépense kwa yo atema sana dépense na kufa te na aloba na saka ngobenda wale yale akolanda ye wale mwana na ye akolanda ye nani ndo kigasi ndoki nani ndo basura nana yo ngakela kulia dépense yo ta dépense yo ana mboka pa mabaya pamba tukangisi mor ne boy bakiba ke kubwaka yo kuna ikuyeba na wale yale awokufa nalibera yo kitao nakita bwani konyanga zakayo kitao musuna ngapole yo sana musuni na mtoto wa Yohana uzala musuni papa uzala musuni yo komiboma biso bato totikali tozala ekali okulelalela bilango zokoka te komema mai yo mwasi makasi yo mtu pesaka nga makasi benita nakoka nini tozalaki kovanda kuna tomsomona toleki boye tomatina ngomba totiti so naye anavandaka na kanisa ya kani kosala boye te Karine ozomiboma oyebi nakoka te tika nanu mai ya misu Karine tika anamona kalo kwa aza kuna osabila Karine soki kozalaki te Karine mpe okolelisa nga te oyebi kolelisa nga te nga naza awa mpona kokonsole yo Karine totelema tokende otala mikala na yo oyo balola mabele olona lona obwaka bagraine ekomi kokola ezokufa kosala te tika boye ti wapi okolela ti wapi Karine omoni ngai na chapelet tovandaki tokanisisi likolo makambo oyo papa akei gabana akei totali tolobi te chapelet alobi fo akende Kinshasa me ye moko na Kinshasa akokoka te okenda mama bango te mama ebaka ta lokola aza awa na famille mobali fo avanda nanu ndanga akokokende te nde wana tozwaki likanisi na ngai na chapelet tokende Kinshasa tokende kobanga fi kuna esika Karine lo nini kolela ezali nakotikala nga moko nakufa nokiti Karine nakobengisa yo suna chapelet bokende nakobengisa yo Karine nazolaka yo tala Karine naliezelo Karine nakotikaka yo mokolo moko te na vie
yo koma ndeko na nga Kari. Okoma nyonso na ngai Kari. Nakotika una mboko te pardon kolela. Ma papa na ngai. Nzambi ndenge asala makambo na ye na biso bato mokitoko ya mwaka. Ye moko moto aza nzambe asala baplan na yo. Amoni tata boti yo ata soki akokisaki 50 ans. Luki nzambe elengeki ekoka kaka. Nzambe zonaka baka ndendaki lumbu ya yandi mosi. C'est ça. Boto kutukamba ngati beng. Ata bozo kuta na bino na bavile. Bobosa na makambo mboka te. Mianzi miti esalisaka pe bato. Bango nzambe si abengi bango. Papa? Donc nzambe ye moko yebi ndenge nini asalaka makambo na papa kitsa motema. Okolela lelo, okolela lobi, okolela lobi kuna eloko nini ozolingo leona na motema mama oya boti bino. Ange pasi zidi nako. Ngizo kanzoza na pasi koleka mama oboti bino. Mama nakolia azolinga te mama nakolia. Azolinga te mama. Nakolia boy na maya lingi komela. Nakolia ndenge nini? Tozaki bien. Tozaki na mama pango. Papa zo sa place bien. Papa zaki directeur na compagnie Sikazalaki. Tola tola muki balongole na musala babotoli ba bien nyonso tout. To se retrouver na balabala. To qui vend des petits frères à maman. Azana moi studio ya muki eboye. Kuna pe simbite ba bengani biso. To ye awa papa souci, papa souci, papa souci. Papa ki. Papa luzengo lwa. Siko oletika la ta papa ki. Siko na ebite maya ngobolobaka osoki mutu ake kosukola yebite ezaka makambo ebele gabana. Biso kozana ba na biso mai. Gabana papa gokufa papa zali gabana zaleki gabana na salivite gabana papa balobaka boku si ami kutama wa. Esika uzokende même na cimetière kuna il faut mutu na yo azala kwa yamba. Biso na mboko 12 heures tokotaka na mai. Soko moni moye telemi ya na mai kokota te. Bakoko mai te basoko luka bato. Basoko luka bato basunga bazana na bango. Ye bakitango yake ndeki na mai. Ina ndako na bino kuna bozaka pe déjà na elimati. Basalaka kuna na kati ya ndako. Soki ayena libota na yo te, akoyena libota leki. Yango moni. Mama nani wana nani? Ebongo moto yo na kela oyebi te kela za mutamai. Asa mutamukili te kasi ko Mama funga inwange mama. Bemuna tuba verite mama papa. Mama bika mambwandi mama. Yango na zo biso papa. Yo siko zala makasi po pesa pe mama na bino makasi. Mama na bino teke akatuka kuna siko su. Mama na bino ndongo lobiso ki arate na libota neti nani akebo. Doso neti peut-être ngana na boti na ko risque pe na bota neti. Silo so bana na mwana na ngabo bota. Ngana sana familia. Jambo kele papa. Yondo kupesa mama na mimi. Ukontini sinini. Soki yo no biomi kota na pasi. Mama na bino banda ukanisa tangu nyonso. Biso bataminene tuzana makambo ebele. Yo longo na makanisi mingi. Sunga mama na bino alongo na mama. Nzambe ayebi makambo zosala. Zwa biloko lia. Zwa mai sukula. Sephora ibisi o mari. Je pelisa munda no bomiko papa. Oga chaleur te. Ba pelisa munda. Chaleur ezati. On m'a fait un débat comme un cas de débat. Hein? Et fidèle non vous sonne mère. Amisa.
C'est vrai que pas garçon à lobby maintenant. Il sont les amis. Chérie. Ebisi nyonso. Ninga na trompaka ye. Ninga na zana yo. Des jours wana ndi boyaka na ndako. Eza na oza bandeko na nga te oza mobali na nga koluka ngai. Alobi nyonso koloba. Omaka poi abia koyokela nga te nabima nakende. Insiste omaka abwaki nga libanda. Abwaki nga libanda azali kutu moto okoya oluka te abino akangisa bino pase po azalaki prêtre komema mari awa. Mari aboyi nga lobi na ngai aza mwasi na respecte te abalaki nga na mbongo. Na déshonore ye nasambusi ye. On comprend que on a mal fort et bon de la mobile non tant à benganyo garçon on comprend tant mobile à benganyo on a des cambo et biki et ça non bongo faut multiplier kokosa est bien pour assez se comprendre Dédé soki mobile à bengani moi si ou à honorer de bala wana moi c'est que na pas parent na yé que mobali nanga abengani nga mwana bino baboti ya mobali de ba oya kuzungisa mwasi na ndako ko yo olongwe puna ndako libala babengani oyepa nanga na komi parent ya mari wana to na komi nani non seulement mami c'est clair et net donc babengani na libala il faut que parent ya mobali na ye bandaki masolo na yo bien obande masolo na bien na kota kité on comprend to ganga te so malembe cham na bima be ninge za boye na minute webi ke babengani na pale kuna o isa pale na ye nenga komi awa azale kinzo yo fantiri moi si babengani na libala akena pa fami mobali ke mwana na bengani nga bango ndo bakomiko bazongisi malembe na bengani na ndako te na bengani na mte oh muto honora ida malembe c'est là kinzo tu se comprends muto bengani dali garçon abala wana fait que na famille ba garçon wana ke mama e moi na bengani mais alingi ete siko ça nini mais akena belle famille na e ko belle famille alinga rope oh noko za mobilité yemta futa parler oyo makambo na ko bisana miso na ete wana ko buzoba na parler pas vendre te ah on bêtise c'est faux oh faux osa bongo te il faut que ba lembe nanu tout dans mikolo mtafuta parler oyo est-ce que na boyango bongo siko à quel point belle famille va balayer que non moi moi bengani na ndako ce que ba rejeter atonge pas na bango ce que ba rejeter mais aye awa na tali par rapport tel espace périmètre na ndimi kala na ndimi yo kola na chambre na invité chez yo kana mon amour je sais pas ce qu'on a dit normalement ba bala na ba leta na ba commune donc bala bengani na ndako parce que na famille mobali na bengani ngai tala bona ba papa mobali ba ya na ndako expliquez moi là bon c'est moi à rejeter demande comme bino je retire ma signature après ba zuyo ba na famille na bino pas nous que non na costé basse dans ngai après oye pas nanga c'est faux kasoni faut que sonne ça c'est là yo ba bengani maman kuna pe ba kota ke ba filer filiatique za kana mboka ke ba mobali ai kenzo na dimela na salon to iba mamisa mukolo ndako ala na chambre problème nous za nini problème que filiatique za là donc na procédure normale tiki procédure normale parce que o yebaka ke kazara mobali na ndako ondimaka pona nini ke bolinga na ye pona nini afutela biso ndako ninga bano futela biso ndako ninge pe simbite akomi awa oza muninga nanga ya hona yebiso ke ngala ola na salon awa omon awa oza muninga nanga na ndimi dra wana tolala biso mibale bozi pa bino mibale mama chama comprendre pona tentia na yo na olinga te bango baswa yo ozo atra na biso wana ola la bino mibale nga awa kaka atena kokite il est Francis le besoin a raison ah ça soit raison et tout mais ça na moi si on t'a foutu en ndako wa na boité na se comprendre nous maman ye makamona sala ona poto wali boma amisa pona tentia na yo na olinga te beba bango ngo so ote dra na biso ndako wa ola ngino mbale ndako wa na lo baso belete Koinjebema kilubo nanema penge mukarema yaya yalo fungoli nzela mabe yaya fungoli nzela mabe yalo fungoli nzela mabe fungoli nzela mabe Zambe pona nini pourquoi aucun n'a pas chef du village qu'on a
Luba na ye na kuya na poko. Luba papa lubi na poko kuya utala yo. Po beta lokole nakutana na mwana ye kuna na mai pega lomi. Alome obeta. Zamena isu na makasa olela. Papa. Mama Solutionne nos papa. Tapele libota ngai. Kotika bana nanga awa na mobali nanga nzambe. Enkobi. Njebema. Njebema. Pelubo nanema. Mpega mukarema. Chapela bi mama. Anga moni leki na kufi mama. Kozonga kini. Nateka kiteti. Mobali nanga za kolala. Gabana uti pilanga ye. Ngala fandi kakawa. Na ebite ke mbali na sa kofi. Likambo yo. Gabana ye awa gabana ne mutei ko ye ba ke mobali. Yo so yeba na koko na ngaba za kukenda. Ngukuna na kusaka na boy. Mboka ndenge ni besi mama. Nali boto moli mala. Nakotinga bana mboko yo. Nakotinga bana mboko yo. Zamasanga mbali. Zamasanga boyepona nini Nazangi maboko pamba Nzambe. Nazangi maboko pamba Nazangi maboko pamba. Nagi na bana ngai awa. Nagi na mobali ngai awa. Nazangi maboko pamba. Nazangi maboko pamba. Nazangi maboko pamba. Nazangi maboko pamba. Est-ce qu'elle en vivre, hein? Est-ce qu'elle en vivre, hein? Nazangi mobali. Nazangi bana. Nazangi mobali. C'est modèle yo maman. Kokufe la bana. Kokufe la mobali. Eh, Nzambe zwanga. Nzambe zwanga ye. Nzambe zwanga na okoko mama. Kotika kana le na bana ngai. Kotika kana le bana ngai. Kotika kana le bana ngai. Kotika nga. Kotika nga. Kotika nga. Kotika nga. Kotika nga. Kotika nga. Masiye na ngai, oza malamu mingi mpo na ngai. Elieke na ngai, oza malamu mingi mpo na ngai. Pesa yo nini mpo na masosalela ngai. Yango nakumisi yo na netoli yo. Kimelo na ngai, kolo na ngai. Cause en sens, moi seulement on pèse la confiance jusqu'à ce temps. Hein? Donc c'est une femme à double face. Et sur Kazan, d'accord? Il sera triste. Rien à reprocher. Et à chaque fois, nous sommes à des mensonges. Mais finalement. Mais mon cher, moi. Mamissa, ça me donne l'impression que Mamissa, les femmes sont vraiment des sorcières. Mamissa. Oh! Et moi qui me croyais qu'il y a un ange. C'est qu'on a vu à l'extérieur, c'est ses aventures. À son amour, avec quelle tenue? Parce qu'ici, elle a des tenues décentes. C'est-à-dire,
Bon, je sais pas. Tel que jeune garçon, elle est là, il faut imaginer que Mamie, ça, c'est vraiment une sorcière. Et puis c'est une professionnelle dans ce domaine. Donc, pour elle, à chaque fois, Bimakawa, c'est une sénatrice, elle a d'autres tenus hier. Ok, n'a pas celle là, imagine jusqu'à ce point. Bon, maintenant, mon frère, l'intention de cette fille-là, l'intention, c'est... Elle aussi, c'est une mauvaise. Elle est complice. Elle est mauvaise aussi. Oui, c'est une mauvaise fille aussi. Vraiment. Et pendant tout ce temps, elle savait tout ça. Pourquoi Bomayango? Pourquoi Bomayango? C'est le cas, elle n'est pas au Bango. Hein? Mais, mon frère. C'est pourquoi une femme mariée ne peut pas avoir des amis par-ci par-là. Non, mais comment elle insiste? Mais c'est parce qu'il n'y a pas de preuves. Toi, tu as des preuves. Mais les preuves que a triché Libanda, que ça Liboye, que Maranatel, c'est mon frère. Il faut les vraiment retenir. Guy, ma détail, nous sommes là dessus. Cette histoire-là des cousins, ceux qui banani des machettes, il y a un mot, c'est là. Effectivement. Ah non, là tu as raison. C'est-à-dire, non. Donc, mamie, ça s'accanine dans l'aïe. De chez moi à la maison, mamie, ça arrive à bololé à mon bas. Tu reçois 2 garçons chez toi, on a un cousin à madame. Heureusement que tu étais prudent. Donc, nous, voilà là où les femmes nous amènent. Un jour, elle vient pour me proposer que non, on marie mes cousins, basé en place à Fandaté, il faut bailler. Et si j'arrive à accepter en gros, mais le dog, qu'est-ce qu'on va faire? Moi, je préfère que on parte quelque part. Non, pas de problème, mais est-ce qu'on a une... Mais tu veux partir comme ça, non, mais je vais faire quoi? Mais propose-moi quelque chose. On va quelque part. Olingo pomanga yi mama. Belita, mama, yoka nga. Yoka. Nzambe mutu alingi esale mabongo. Oza na miracle mususu akosala te. Olingo pomanga mama. Belita. Oza na ngai naza na yoka ka yo moko mama. Likamuni ni boy. Mais nazo mituna pe nanu likamba ngo nanu eza nanu nini na famille yango eza nini ye leki nanu leki akenda bato liwa moko ezoleka na ndako wana ezokamusa ngai kokamusa oyo akei na mai adindi akufi oya yo ndenge moko liwa ya tata na bango ndenge moko nazoyeba te nde likambo nga nalobaka na yo ntango yo kolekisanga mona mobali yo nalobaka na yo nini nalobaka na yo monoko mokolo elumbaka solo nayebisaka yo kanisa malamu mama ebongi ata okende kobalela to kokota na ndako bazobota bandundu mpo bandundu baza bato lokola biso me moto oyo awuti na mai bake kozwa ye na midi mama nalobaki kanisa me lokola bapekisaka moto oyo awuti te naza isono ekamba koloba te zala nde makasi komiboma te ye yo pe akufela mobali yango amiboma tala mwana yo olinga makambo Belinda tukosa mama Belinda yoka nanu kasi lokolo lingo kufa ngai nasunga yo ole yo kufa ngai nde na miboma ole yo kufa ngai mama na yo na mikata singa na mikanga singa na kufa ndana sina liba bona nebele siko likamlina lingo lukela ngai yo lokolo zo mikomisa boye soki yo nde mama na bango olingo kosala nini yango makam
Mama na bango yena mobile na yena mboka. Ayena bana ne mibale na mboka. Bakufi ye na mboka soki ezalaki yo. Olinga kosala nini? Non tu gabana kufa na omona na kanga motema boyo. Osaboko. Belita talanga. Tozali na ba problème na mboka. Na Kinshasa kuna. Mobali na nga mona ke sika nini na ko kende te. Toyaki nde refuge. Mais nde toyaki awa na mobali na nga na bana. Nakanisaki tozala na kimia. Mais liwa nde moto bana obenda mobali na nga na mboka o. Na perdre mobali na nga. Nazangi mwana nga liboso mwana nga mibale. Nazoyeba te. Soki nga mona vandi. Nazomituna. Epa Nzambe. Nzambe. Ateinga nini. Na liwa ya mobali na nga. Na liwa ya bana nga. Nzambe ateinga nini. Papa. Kokufela mobali. Kozanga bano osokolisaki bango. Papa eza facile te. So natali na kati ya Bible. Naomi akufela ibana. Akufela mobali. Atikala ye mona mokilo ya se. Ndenga ebakata na tikali. So na vande na mboka oyo. Na équipe na mobile nanga. Les meilleurs et les pires. Yango na yaki ana mboko. Mais na ekite pona zanga libabana na ngai. Na moni loko ni mboko efuti ngati. Olena za na kimia. Olena za na esengo. Motema na ngeza su na kimia te papa. Motema na ngeza su na esengo te papa. Yango na olaka yo. Papa na ko supporter te parce que na olala te papa. Nazo la bien te pe na la bien te na ko ka sukola te. Na mona ka image ya mobile na ngana ya bana ngezozongela kanga yezozongela nga papa. Nina zonga na mboka nanga. Nanga zonga na mboka nanga parce que na ko ka ko vanda na sima te soki mobile nanga na bana bazala ki. Bukilo stopper wala. Nani Nkela? Kela. Papa. Buya, yebisa Paula buya bino mipale. Mama shopinga yo otama malembe bonde. Aki mamba. Na mona bana la tano bana. Tellement pas de place. Tellement. Buya ka. Bukilo. Na kati yo maluba te continue maluba sa buluba. Na bengi bango sa lokula batemo. Parce meki nanga. Nazwaki bino. Bozwaki nga lokwa ya na bilo mwasi. Rapela zwaki bino kwa baleki nanga. Na ono mona bino kutu baleki nanga te mena mona bino ba nanga. So natali gabana. Tuna vale kakawasi. Natali chapele. Obai nanga no la ne toko. Kanga zobea. Na ekipo na mbali nanga. Bato na yela ki bango na mboko. Nzamba bengi bango. Tono vanda na okoka te na olala te. Na omona ka image, omona ka evenema. Yango na senge pa papa. Nazo na mboka nanga. Pona sana kimia na okoka te. Oka na ebisi papa ngo wana. Merci beaucoup. Okoka te papa. Merci beaucoup. Na finga mina ondokia, na isupe na valeur te. So na kotoka mai eta mama boma mobala boma bana. Dona na valeur te. Muta salaki. Ba finga ndoki na mboko eza papa. Yango moni. Nazo kokate na pe na makasa ko bunda te. Kono mona nyonso bokilo eza ka pambe pananga. O bazaki na valeur liboso na ngai. O ba no sekisanga. Baza ko pesa motema na kimia bazali susu te. Abondani. Bokilo. Na bengi bano yu mibale. Po bazalo ko ba témoin.
eloko ya liboso na koloba Bible lobi le linge sale se lave en famille. Oh, il est en famille. Il sait il est. Bukilo ngati tufanda kama ndako wa uzoye bate soki na lobi na kebilanga. Ipa ina kenda ka pre bilanga yo yibite. Ngana tambuli na mbuko yo. Na tambuli kaka na tambuli partout kaka ndenge Bible loba fouiller bêcher ne laisser nulle place où la main ne passe et repasse les pères morts les fils vont retourner les champs na fouiller na bêcher na mboko yo na keti na bamboka kati na kote na mikolo pe soso ya mboko yo ba koku pe ya kalaka batali balbe ay tala ya wi loko zate semeki na bukilo na ye iloko zate ayebi likambo te bukilo uzawana uza inosa na makambo ya bana na yo uza inosa na makambo mobali na yo o ilekaki ulimbisa ngai nayebi nasalaki yo mabe nga nkela bana kulobela nga kanga ndokiao yo zokuluba papa zumuna boy donc ngapi na kanisaki mabe mingi pa na yo mais tata wana kala balobi mwasi na ya yebi loko te ulimbisa ngai mais tango kuzonga na Kishasa biso na biso na mboka na biso soki mobali akufe tukangaka mwasi te lokula azana no za ilenge boy azana no jeune fille boy jeune mama tukanga yo okenda kubota lisusu te tukanga yo okenda kubala lisusu te biso na mboka na biso makambo wana ezalaka te soki yo umoni ngai nazana no ilenge na kamata mobali asunga ngai bukilo sala shwa na yo soki umoni ngai nakokuvanda ngaba kuti na ajo na kumi nango bukilo papa popo ani ete ajungai azo yake na kubokula na Kishasa ngana remplacer ake na kubokula yo remplacer nani na remplacer yale na koma lo mobile na kila boshikoyo papa à part oui Alain oh yemdali oui yele Alain oh ite nzambi na ngai ngana le yo ketambola papa banganga ya mboka yo lo boto mais moi si na yo akufati boesala ni boesala na ngote à part Alain la couple ngo vraiment nzambi na ngai mona nga mobali ni te akose pesa ngai so na mokilo po mobali na ngai wana bana nga na ajo na bana suko bota te biso tuzana premier yote te nzambe nde mutalinga itasalinga lokwa asalaki Naomi ngane na comprendre ngo po nayebi te so noza na sentiment mobali nayebi na nga te papa nazozonga na nga kaka pona bosana pona okomona image kilonga ilembisa ngai oyo ileki loko moko te nzambe nde mutalinga nga boy nazala na bala mobala kufa bala bakufa netika bon non okozwa pe mobali obandeli via zero uzana nuno nazana omboa mokete ndeka pega lomi yana ya kufa ki pega lomi récupérer qui était récupérer tout la couple tout la couple yoko te yale azangai makile za pa yale yango eza pa na ngati semeki yo kompana kanyo sonaleta semeki na ngepe na loba boye po sa makambo yo sali na olimbisa biso toza bato tokanisela ki yo mabe ndeti ngana lobaki mingi na yimaki ezaki bomwana olimbisa Alobi Franco Aloba iloko moko Franco Aloba iloko moko alobi pardonner 77 fois 7 limbisa 77 fois 7 na mutema na yo mobimba soko limbisi ngai papa na sina limbisa kapena kulimbisa yo leki ukeki Kishasa ukena kusala vie na yo nzambe ne mtasali na boy ngana yebo simbati longona na liboko na boy ozolongola ngape le bolo bakamadi na yo kaka na mongo moleki Alexandre Mundelwa bo pesa ni respect bo sakana yete lokolo moni boy ngala kanisa ki mabe na finga ki awati naza kulobela mabe awati bonga na lobe mabe masiye nanga ozamala mingi pona ngai elike na ngai ozamala mingi pona ngai pesa yo nini pona masosalela ngai yango na komisi yo na netolio kimelo na ngai kolo na ngai oh yawe yango na komisi yo na sanzolio bateli na ngai kolo na ngai oh zambe
bateli na ngai eza malamu mingi mpo na ngai pesa yo nini mpo na masosa alela ngai yango nakumisi yo na sanzoli yo kemelo na ngai kolo na ngai o yawe yango nakumisi yo na metoli yo bateli na ngai kolo na ngai o yawe talela nani suswa zalite sokina talela